Tant basali na Nzambe baza koya azalaki sir na nzela na baumbu na Nzambe akozwa mwa meya ikomaki bango esika wana akokaki mpe kosenga bango meya mais Pierre na Jean batalaki ye tutanga momoke na Actes des Apôtres na chapitre 3 na verset 6 toboyi kotanga nyonso tout pour tango. Alors Pierre lui dit: je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Il y a Azalaki et Bosono. Azalaki et Bosono. Azalaki tambolate. Azalaki li futi. Azalaki mbongo. Mais mbongo tempe ko pesa solution na ye. Mbongo te ko pesa ye makolo. Kwa ko tambola. Mais na uti ko ba awa tem na ngeza tem na ngeza ete mutu ko pesa kaka oyo azali na yango. Yango moni Pierre alobaki na ye ke je n'ai ni or ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne. Et là, on dit Pierre azalaki nango pour apesa ye. Pour Pierre ayebaki, ce qui n'a pesi mbongo, n'a pesi or, n'a pesi argent, yango te koza la solution na ye. Akotika na kaka na porte ya temple pona kosenga. Mais ezaki na posa azwa eloko oyo kopesa ye bomoi. Yango atalisaki ye ke naza na or te, naza pe na argent te. Balingami pesa oyo yo zali na yango. Petro akutamaki na Yesu Kristo kati na ye. Yesu nde aza solution. Yesu nde aza lobiko. Apesaki ye Yesu, ye atelemaki pe atambolaki. Siko nini biso toza kopesa epai ya bana na Nzambe. Nini oyo biso toza kopesa epai ya libota na Nzambe. Pourtant ya lobi na ye, je n'ai ni or ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Mais en même temps, on a à telemaki pe atambolaki. Tata oyo, mbula na mbula, yazako telema na porte ya temple. Azako kotate? Mais mukolo ye, o Pierre a pesa ki ye, o Pierre a zalaki na yango. Bible lobi na ngai, ezalaki na ye mbala na ye ya liboso, amona ndenge temple ezalaka na kati. Mbala na ye ya liboso, akwa kotambola. Tango Pierre a pesi oyo yazalaki nango, ezalaki esengo kati na motema na ye. Ezalaki kimia kati na motema na ye. Ezalaki lobiko kati na bomoi na ye. Yesu Kristo azali nzela solo pe bomoi. Libanda na Yesu bomoi ezali te. Bomoi ekutami nde kati na Yesu Kristo. Totelema balingami, tobima, tosakola nde sango malamu. Topesa batu oyo tozali na yango. Bible le dit sonini. Yesu lui allez par toutes les nations faire mes disciples. Tokende kosakola. Tozali saba mosusu pe baye kolina Yesu Kristo lokola biso tozali. Nini ozana kati na yo. Pour mutapesa ka wazana. Soko zana matongi kati na yo ukopesa ka matongi. Soko zana kindoki kati na yo okopesa ka kindoki. Soko zana mabe kati na yo okopesa ka mabe. Soko zana koyina kati na yo okopesa ka koyina. Omoni muntu azana koyina kati na ye azambu makopola. Esika nyusa kozala akobebisa. Po azana loko mso akopesa te, mais muntu azana esengo kati na ye esika nyusa kozala. Oyoka ni yo ye tozwi esengo, tozwi koseka. Muntu azana kopesa kaka oyo azali na yango. Siko nini oyo za nango? Nini oyo zali na yango? Pesa oyo zali na yango soke za malamu. Pesa
Yesu Christo azalisi biso bayekoli. Alobi biso pe tokende kozalisa bamosusu pe bayekoli. Liloba na Nzambe za poto teka yango te. Tozwi ofele, topesa pe ofele. Mutu ayebi koleka azate. Toyebi moke, tolakisa pe kaka na moke oyo toyebi. Tobima, tokende, tosakola. Tobima, tokende, tolakisa. Tobima, tokende, kotia kimia. Tobima, tokende, kopesa esengo. Tobima, tokende, kosunga ba oyo balembi, totelemisa. Ba oyo baza maladi, tosenge pai na Nzambe. Babika, tozala bato oyo toza komema esengo. Ezaka na mutu mosusu soka ye na ndako ya batakoti, ndako wana bazwi kimia, bazwi esengo, bazwi koseka, soki bazwi na problème bazwi solution. Ezaka bato mosusu akia na ndako akoti, akutaki bango kimia me ayi kotika désordre. Donc c'est mère de trouble. Bana na Nzambe, surtout basali na Nzambe, bakomi ebele ba danger public. Ba danger public. Do yeso ka leki na territoire, kama pesi mokongo. Oyo akuna na sima eyindi. Oyo ayindi sakaka. Danger public, multisystème. Basa partout. Pesa ozali na yo. So ozali na mabe, bongola mabe na yo ekoma malamu. Présence na yo isika batu. Ezalaka. Omemaka esengo. Omemaka kimia. Omemaka limemia. Omemaka boyokani. Omemaka kimia epai na batu. Même na bandako. Ozala batu bazana esengo. Moni Yesu Kristo. Yesu Kristo azalaki nzela niso ya koleka. Batu bazozela. Ke akoleka nzela oyo batu batondi bazozela. Po abike soki ya leki atikaka esengo. Atikaka kimia. Atikaka bolingo. Surtout bolingo. Tolingana. Etanke bana na Nzambe. Kati na kolo ekolo ezate. Ozala mwindu to mondele. Tozali moko en Christ. Tozali bandeko. Topesa esengo na mitema ya bamosusu. Topesa kimia esika kimia ezate. Topesa bolingo esika koina na ezali. Tozala batu oyo, batu baza koluka toya. Po bayebi ke présence na biso, tozomema bolamu, tozomema esengo, tozosangisa, tozopanza te. Bamosusu basali bazopanza. Akutaki bino na kimia, soki ya ye, aye kopanza bino. Akutaki bino na esengo, soki ya ye, aye kokotisa mawa. Topesa oyo, tozwi na nzela na Yesu Kristo. Topesa esengo kati na bato. Topesa kimia kati na bato. Topesa bolingo kati na bato. Mboka na mboka, Yesu alekaki, bazwaki kimia. Siko Yesu Kristo azali nde kati na biso. Esika biso pe tokoleka, topesa kimia. Po mo Kristo azali mwinda. Mo Kristo azali mwinda. Mo Kristo azali esengo. Mo Kristo za kongenga. Yesu apesi biso nguya na molimo mosantu avandi kati na biso. Ye moko nkolo avandi kati na biso. Oyo aza koagir na mokili, c'est le Saint-Esprit. Parce que si l'Esprit habite en nous, ce que toujours fourni nous par la bataille. Azali Saint-Esprit. Saint-Esprit. Aza mosungi oyo ayaka na kimia. Esika mobulu ezali soki Saint-Esprit aye ayaka kopesaka esengo, apesaka kimia, apesaka bolamu, apesaka nyonso. Pourquoi toza moins sollicité? Pourquoi toza moins recherché? Soki toza ndoka mutu ya kati na biso. Il faut toza plus recherché par na bato. Bato fo bandoka biso po tomemaka bolamu, tomemaka kimia. Na oyo aza koumela kati na biso. Balingami. Tozwa bolingo oyo, tozwa courage oyo, ya ko communiquer bolamu oyo tozali na yango. Ya ko communiquer esengo oyo tozali na yango. Ya ko communiquer kimia oyo tozali na yango. Po tozali basali.
elanga ezali monene, basali bazali moke. Tango oyo tokomi ezali susu tango ya kovanda te. Ezali susu tango ya kovanda te, to telema. To pesa oyo tozali na yango. Obiangami mpona kovanda te, tobiangami mpona kosala. Mokanda na Nzambe lobi na Apocalypse, Yesu Christ alobi, voici, ma rétribution est avec moi de rendre à chacun selon ses œuvres. Tout le monde m'a bien. Tout kende, tout panzande, sango malamu. Tout kende, tout pesa, et nous qu'on a motu ya ezali kati na biso. Ame bana na Nzambe. Tozala batu na esengo. Tozala batu na kimia. Toko akotambola. Awa na mboka tukutami na lemani mosala na Nzambe. Mosala ezali ebele ya kosala. Kolo aza koluka basali. Kuna na mokanda na Ezaïe. Kolo aza koluka akotinda nani akokende. Aloba pona biso. Nani akokende. Totelema molingami. Ozala eloko na Nzambe. Pesa eloko oyo ozali na yango. Mutu akopesa kaka oyo azali na yango. Esaïe alobaki, Seigneur, me voici, envoie-moi. Ngai ye otinda ngai. Mais Yesu atindi biso. Alobi, allez par toutes les nations. Donc ne ko prêcher l'évangile. Na création nyonso. Créateur lem tatindi biso to kende. Allez. Tozana sans condition. Condition ezati. Bawo bazo tia condition, balingite bato basala musala na Nzambe, balingite bato batelo na Nzambe etali bango. Bango nde baluka kimia. Na mutu nyonso. Poso bakozana ba komona Nzambe te. Biso to telema to kende. Bosakoli telema kende. Diacre telema kende. Frère telema kende. Kende kopesa oyo zali na yango. Po Yesu azakati na yo. Kende kopesa Yesu. Yesu oyo ndimela, o aza kuumela kati na yo. Kende kopesa ye. Na batu oyo bazangi ye. Eza na batu na bayoki liloba na Nzambe te. Yo nde mutu kokoma esika wana. Po yo nde mutu zo opportunité ya kokoma kuna. Kende Yesu atindi yo. Lokola atindi pe ngabi. Ale. To kende kopesa oyo toza nango. Oyo tozali nango ezali nde liloba. Oyo tozali nango ezali nde Yesu Kristo. To kende kopesa. Kende kosakola. Elanga eza monene. Elanga eza monene. Yaka tosala musala. Tokangana. Tokende kosala musala. Tokangana. Tokende kopesa esengo. Tokangana. Tokende kopesa kimia. Tokangana. Tokende kopesa bolingo. Totika la kovana na banda kote. Oeza année 2020. Eza année ya kotelema. Esika nini tokomi tomaka lisusu pa moko liboso. Esika nini yo telemi marqué pa moko liboso. Esika nini ngana telemi na marqué pa moko liboso. Esika nini moninga telemi a marqué pa moko liboso. Tokende. Mokristo asa mutu na kozonga nsima te. Mokristo akendaka nde liboso. Tokendaka nde liboso. Soko tali na mokani na Nzambe, eske sika moko ezalaki Yesu azozonga te. Yesu azalaki kokende. Akei na Jerusalem, akei na Nazareth, akei wapi. Nga na yo mpe tokende. Tokende. Tokende kopesa oyo toza nango. Mosala eza na posa na yo, mosala eza na posa na nga. Eza na nzembo toyimbaka mingi na sango malamu na linga nzembo wana mingi. Yesu abengi nga, ngai na ndimi. Yesu abengi nga, ngai na ndimi. Yesu abengi nga, ngai na ndimi. Ngai nakende kosala mosala. Mosala na Nzambe,
kaina kende ngana yo kaina kende kosala mosala tokende kosala mosala na Nzambe elanga ezali monene kende kopesa oyo yo ozali na yango oyo ngai nazwi napesa pe na bamosusu Bible lobi na ngai oyo ngai nazwi napesa pe bamosusu tozala begoïste te na parole de Dieu moto akopesa oyo azali na yango Pierre alobaki na eboso non apesaki mbongo te po ye asengaki Pierre mbongo asenge or ou bien argent po aza kozela epai na bango or ou bien argent mais Pierre ayebisi ye naza na ni or ni argent mais oyo nga naza nango alakisaki ye bolingo alobi oyo nga naza nango po Pierre ayebaki soki napesi ye or ekozala solution te na vie na ye soki napesi ye argent yango te ekosunga po avandi mbula na porte ya temple azwa ba argent azwa ba or ebele mais azalaka kaka wana kati ya temple wana ayebi ndenge ezalaka te mais yango ayebisaki ye ce que j'ai je te le donne apimelaki ye te alakisaki ye bolingo alobi ce que j'ai naza na or te naza na argent te oyo ezoluka mais nazopesa yo bomoi nazopesa Jésus Christ de Nazareth ye nde akozala solution na vie na yo epuis ntango apesaki Jésus Christ azwaki solution na vie na ye alleluya balingami moto akopesa kaka oyo aza nango siko yo oza na nani kati na yo oza na nani oza na nini tolinga komema bakombo minene na mapeka tolinga koluka balokumu ya minene oyo ekopesa solution te topesa eloko na motu oyo ezopesa solution pai na bato ezali Jésus Christ de Nazareth totelema tokende kosala mosala na Nzambe tokende kopesa bato oyo tozwi balobi te oyo bape oyo tozwi etikala mpona biso moko te oyo tozwi topesa pe bamosusu lakisa bolingo Pierre lakisaki epai ya ndeko oyo yo mpe lakisa bolingo wana epai bamosusu oyebi ebele baza na oyo yo oza nango te oyebi ebele bayebi mutu oyo yo oyebi te mutu oyo azali solution Jésus Christ de Nazareth oyebi bato ebele bayebi Jésus Christ de Nazareth pesa oyo oza nango ozwaki ye po bomba ye te ozwaki ye po na yo te ozwaki ye ndenge ozwaki ye ozwi grâce wana tika bamosusu mpe bazwa ngolu na nzela na yo Bible lobi na ngai mwasi po abika kaka soki akobota mwana oyebi verse oyo biso nyonso tozali basi ya Yesu Kristo mwasi po abika po être sauvé faut akoma mama faut afante kende kopesa eloko oza nango molingami kende kobota bana na molimo bota mwana na molimo pesa eloko oyo ozali na yango balobi oyo tozwi tobomba te oyo tozwi tozala mpe na bolingo na esengo ya kopesa mpe bamosusu tozala lokola Esaïe mais voici Seigneur envoie-moi Yesu atindi yo atindi epenga allez faites toutes les nations mes disciples allez faites toutes les nations mes disciples tokende kozalisa mokili mobimba bayekoli na ngai bayekoli na Yesu Kristo yoza moyekoli na Yesu Kristo bima kende kosala mosala nzembo na toyemba na tina ngai na yo tokende kosala mosala na nkolo totelema tokende kosala mosala kende kopesa ozali na yango Nzambe na nguya Nzambe na ngolu
bino, nzambe na kimia, nzambe na ngolu, akota na nzela na liloba na ye, pe liloba oyo esala mosala kati na biso, pe kati na bayoki nyonso tu. Nzambe na ngai